Mama Etoile comedienne ma, mama Etoile aza mama moko mabe. Mama Etoile a merite mpenza bakangisa ye mpo na makambo oyo azosala babokilo na ye, mpo na makambo oyo azosala bana ya, ya leki na ye, mpo na makambo oyo ye azosala neti mwasi ya libala. Mama Etoile, problème nini na baninga? Mama Etoile, nabengi yo combien de fois? Comedienne Mama Etoile, la famille. Mama Etoile aza na bana kaka nde toyebi biso nyonso. Mama Etoile abota bana ya mibali, atikala na ye kobota mwana mwasi te. Kobota na ye mwana mobali oyo Mama Etoile abotaki, bandeko na nga, mobali, mwana mobali na ye alobi abala mwana na ye ya mobali abali. Mama Etoile ya kopesaka mwana conseil ya malonga na ndako ya libala. Mama Etoile azo encourageaka mobali, mwana na ye ya mobali plutôt, azala na ye dictateur na ndako ya libala. S'il faut que agangelaka mwasi en public, asala yango. S'il faut que abetaka mwasi en public, abetaka mwasi. S'il faut que asala buzoba na public, asala na ye buzoba. Donc Mama Etoile aza mpenza koencourageaka mwana na ye ya mobali asala nyonso oyo akoki kosala. Pourquoi? Parce que ye aza mobali. Mobali bapekisaka ye te, mobali batikaka ye asala oyo ye amoni. La famille, ezosala mpasi lelo soki bokilo ya Mama Etoile aye kodécider que non, mama oyo ifo bakangisa ye. Biso toza banani topekisa ye? Biso toza banani topekisa ye? Neti nga oyo naoloba awa, naza nani napekisa ye? La famille, bonjour, bonsoir nano balandi nyonso oyo baolanda Mama Ines NM officiel. Je suis sûr et certaine que vous allez bien. De mon côté, en tout cas, Nzambe azosala, Nzambe azobatela, Nzambe aza elongo na biso. Je suis sûr et certaine que epai na bino mpe bozali bien. La famille, lelo nayeli bino matière ya Mama Étoile. Bakangi Mama Étoile lelo. Mama Étoile akei wapi? Mama Étoile ake bongo kaka nde biso nyonso toyebi, ake na prison Makala. Mama Étoile azokende na prison Makala, motif eza nini? Bakangi ye mpo na nini? Mama Étoile aza mama bokilo ya mabe, mama bokilo mpe mama oyo ayebi mpenza kosunga mwana na ye te, oyo ayebi mpenza koorienter mwana te. Toyebi biso nyonso que en tant qu'une mère, mama azalaka censé ya kodirigeaka mwana. Mama azalaka appelé ya kozongisaka mwana na nzela. Soki omoni que mwana na yo moko oyo awuti na libumu na yo azokende na nzela ya mabe, yo en tant que mama, il faut ozongisa ye. Yo en tant que mama, il faut olobelaka ye que mwana batambolaka boye te, mwana awa basalaka boye te, mwana koto basimbaka boye te. Okoki kozala mama te que non, oza kaka mama, bato nyonso bayebi que oyo oh, mama ya mutuki ngandi, mais conseil ya malonga opesaka mwana na yo te. Mwana ya Mama Étoile azosala bisalasala, ezala na ndako na ya libala, ezala na mosala. Mwana ya Mama Étoile abangaka eloko te. Donc aza genre ya mibali nge nga mama na biso ya sika eye ya kitoko eye. Glade Beauty ayeli bino masolo, masolo ya kitoko, masolo ya poso, masolo ya beauté, masolo ya mbetu. Ntango tobeta déjà lisolo ya mbetu, toyebi biso nyonso, mpo na bolingo evanda, mpo na libala evanda, esengelaka toujours papa azala makasi, mama azala na baposa. Sikoyo na Glade Beauty, masolo ya kitoko ya baposa ezali mpo na bandeko mosusu oyo bazoniokwama makasi na oyo etali makambo ya posa. Ozalaka na posa te papa, makasi nyonso ezosilaka, benga Glade Beauty, bisika masolo ya kitoko evandi mpo na oyo etali makambo ya poso. Oza na babouton, oza na batache, oza na batampon, en tout cas benga Glade Beauty. Bandeko na nga, kuna bamasolo, baproduit ya kitoko, baproduit ya kilikili, baproduit oyo eza mpenza efficace, eza kaka na Glade Beauty. Baformation mpe ya makasi mpo na bandeko na biso oyo balingaka koyekola kosala na mosala ya oyo etali beauté, ezosalema na salon ya Glade Beauty. La famille, kuna na Londres, mpo na bandeko na biso mosusu oyo bakolinga koyekola, ozalaka na Paris plus précisement, hein, esalamaka. Une fois na mois. Yo tia kaka rendez-vous na yo na numero oyo ezolekaka na ba bande d'écran na bino, bokozala en contact na Glad Beauty. Mpo na bandeko mosusu oyo baza mosika mpo na kozwa baproduit na biso, bomitungisa te, totindaka na biso baproduit partout dans le monde, ezala oyo ya kozala makasi na mbetu, ezala oyo etali makambo ya poso, totindaka na biso. Bino bokomela biso kaka na banimero na biso kaka ndenge esengeli. Kaka nde tobeta lisolo Beauty by Glad la famille, basolution ya kitoko ezali ya oyo etali makambo ya beauté, makambo ya peau, hein, ya poso oyo tobengaka poso. Oza na babouton, bateinture, batache, oza na batampon, teinture na yo eza lisusu bien te, il faut kaka otiaka bamakeup, makeup ebele mpo kobima bien, benga Beauty by Glad la famille. Basolution ya kitoko ezali, banimero na bango eza kuna. Soki nimero wana okozwa yango te, zwa ata nimero na biso, tokotia yo en contact direct na Beauty by Glad. Et puis mpona bapapa mosusu, papa okomi kolemba, hein, papa osalaka lisusu ata 2 minutes te, mama akomi komituna, mama akomi kose poser mille une question, mama akomi kotala libanda, c'est le moment. Naboyi na ngai ezala te ke non, mwasi akimaki nga. Na basi mosusu toyebi ke eza na basi mosusu bazalaka lisusu na posa te. Omona mobali soki asengi mama, aza kaka lelo te, lobi te, mobali akomi kobima libanda. Boya na Beauty by Glad la famille, baproduit mpe ezali ya kobooster bino, ya kosala ke non, yo mpe ozongela, yo mpe obanda kodéranger papa, yo mpe obandaka kosengaka papa na ndenge moko ya malamu. Voilà, tobeta lisolo awa ya Mama Étoile. Bandeko na nga, eza histoire na bandi ebele ya bato, biso nyonso toolanda yango. Toolanda yango wapi? Chez Poutine de l'écriture, la patronne na Bellevie Kandi, Kandi ya Babellevie. Bandeko na nga, Drame de la séparation, film na biso oyo ezoleka epai ya Poutine, film moko gu, film moko seben, film moko ya kitoko. Ka nde nayaka koencourager bato, tokende kotala film wana. Eza film moko eye na barole ebele, eye na mateya ebele, mateya. Ka nde nauti kobetela bino lisolo ya Mama Étoile. Mama Étoile abota mwana na ye na nkombo ya Ronel Konsi. Mwana na ye wana apesa ye liberté, liberté oyo balobaka soki opesi mwana tellement liberté, akomi ntina niveau ya kokóma na libertinage. Donc mwana ya Mama Étoile mpenza aza bongo, azokoka kose focaliser te na libala na ye. Asi abala mwasi na nkombo ya Naomi Lufiakenda. Donc na mwasi na ye ya libala akonsideraka ye te, na mwasi na ye akipaka ye te. Ronel aza na kindumba moko pas possible. Likolo nango aza motu moko abebisaka na ye mbongo. Aza na mosala bien, kompagnie ya bapapa na bango, bisika mpenza mbongo ezali. Siko na kompani wana ye akendaka kaka kobimisa bambongo, akende kosala badépenses moko inutile, abimaka na basi koto mabe, abimaka na bwasi kuna koto kuna mabe, amataka akitaka mabe. Donc Ronel Kosi akomaka na vie moko ya kosakana te, vie moko ya mabe. Sikoyo na wana nyonso, mama na ye ki ye Mama Étoile aza ta kuna te. Genre bamama oyo bazalaka, omoni mwana na yo azokende nzela ya mabe, zongisa mwana. Mama Étoile alingi asala effort moko te na vie ya Ronel Kosi te. Mama Étoile atiki mwana na ye, mpo na ye azomona c'est normal, mobali faut azala bongo, mobali mpenza il faut akendaka bongo, mobali bayebisaka ye likambo ya kosala te, mobali asala oyo amoni. Mais de l'autre côté azoyeba te ke non, azobebisa vie ya mwana na ye, azobebisa futur ya mwana na ye, azobeba kibomu, azobebisa plutôt kibomutu ya mwana na ye. Parce que en tant que parent, soki oza parent oyo okoki kokoka, hein, okoki kokoka te kosunga mwana na yo te, lelo tolobi akobeba, mokili mpe kobalukela yo. Mokili koloba nini? Oza mama ya zoba, otikala koconseiller mwana na yo te, otikala kozongisa mwana na yo na nzela te. Ezalaka bongo. Oyo eza mpenza conseil, pas seulement conseil epai ya Mama Étoile, bato nyonso oyo baolanda film na biso ezoleka epai ya Bellevie. En tout cas eza conseil moko ya malamu, pas seulement bana ya mibali na ya basi. Biso baparent babengaka biso banzambe na se ya mokili mpo na bana na biso. En tant que parent, soki omoni mwana na yo azokendaka na nzela ya mabe, Zongisa mwana na yo na nzela ya malamu. Mwana bazongisaka ye. Mwana balobelaka ye, mwana basololaka na ye, mwana kotika ye te que non asala oyo amoni. Soki yo olobi que non asala oyo amoni, sikoyo nani moto akoya kozongisa ye na nzela? Nani moto akoya kotelema na nzela na ye mpona koyebisa mwana que non, mwana awa basalaka boye te, awa bakendaka boye te, awa bazongaka boye te? Tozala baparent moko responsable. Tozalaka baparent moko te que non bairresponsable moko boye. Oza ka parent, l'essentiel ka babengi nga naza na nga parent te. Tozalaka baparent moko oyo baza baresponsable, baparent oyo bayebi mpenza koaligner mwana. Oyebi ke mwana awa azokende mabe, sala effort ya ovandisaka mwana na yo. Lelo toomona bamama bokilo ebele. Omonaka mama bokilo moko, ye suwe na ye alingaka ka bana e, basi ya bana na ye bavandaka heureuse te na balibala. Siko ntango yo oyokaka ata babokilo na yo te, yo oyokaka bango te. C'est vrai, obota mwana na yo, oyebi comportement na ye, mais ntango bacomplainte ekomi koya, babokilo basi ya bana na yo ya mibali bazoya koyebisa yo mwana na yo asali boye, asali boye, yo en tant que mama ya kopesa conseil. Et surtout bamama bokilo, bosi bosala bavie na bino, botikaka mpe bana na bino ya mibali basalaka bavie na bango. Bamama bokilo ebele, bango baza à la base ya kobebisaka bamabala ya bana. Boza à la base. Obokola mwana na yo na comportement moko songolo pakata, mais mwana na yo, ntango ake kobala, ake kokutana na mwasi mosusu oyo aza na comportement na ye. Ntango boke kokutana, bake kokutana bongo, soki bacomportement ezomarcher te, bino en tant que baparent, yo mama bokilo, yaka wana, parce que moto akonzaka mpe ndako ezalaka mobali. Okoki mpe koteya mwana na yo que non, bavandaka na mwasi boye boye, ka ndenge yo banda olinga kovandi mobali na yo avandisa yo na ndako ya libala. Okoki mpe koconseiller mwana na yo avandaka mpe na mwasi ndenge yo ovanda na ndako ya libala, ndenge yo banda olinga mobali na yo atraiter yo. Mais bamama bokilo ya kilelo, soki kaka amoni mwana na ye mobali azosungaka mwasi na ye na mwa biloko songolo pakata, o bazodominer ye, oyo baliesi ye biloko ya koliesa oyo emataki. Ya sika eye, ya kitoko eye. Glade Beauty ayeli bino masolo, masolo ya kitoko, masolo ya poso, masolo ya beauté, masolo ya mbetu. Ntango tobeta déjà lisolo ya mbetu, toyebi biso nyonso, mpo na bolingo evanda, mpo na libala evanda, esengelaka toujours papa azala makasi, mama azala na baposa. Sikoyo na Glade Beauty, masolo ya kitoko ya baposa ezali mpo na bandeko mosusu oyo bazonyokwama makasi na oyo etali makambo ya posa. Ozalaka na posa te papa, makasi nyonso ezosilaka, benga Glade Beauty, bisika masolo ya kitoko evandi mpo na oyo etali makambo ya poso. Oza na babouton, oza na batache, oza na batampon, en tout cas benga Glade Beauty. Bandeko na nga, kuna bamasolo, baproduit ya kitoko, baproduit ya kilikili, baproduit oyo eza mpenza efficace, eza kaka na Glade Beauty. Baformation mpe ya makasi mpo na bandeko na biso oyo balingaka koyekola kosala na mosala ya oyo etali beauté, ezosalema na salon ya Glade Beauty La Famille kuna na Londres. Mpo na bandeko na biso mosusu oyo bakolinga koyekola, ozalaka na Paris plus précisement, hein, esalamaka une fois na mois. Yo tia kaka rendez-vous na yo na nimero oyo ezolekaka na babande d'écran na bino, bokozala en contact na Glade Beauty. Mpo na bandeko mosusu oyo baza mosika mpo na kozwa baproduit na biso, bomitungisa te, totindaka na biso baproduit partout dans le monde. Ezala oyo ya kozala makasi na mbetu, ezala oyo etali makambo ya poso, totindaka na biso. Bino bokomela biso kaka na banimero na biso kaka ndenge esengeli. Ya sika eye, ya kitoko eye. Batoto ya Katanga, batoto ya Lubumbashi, Gersh Gersh Biashara aye na makambo ya sika, makambo ya moto moto, makambo ya kilikili. Ka nde tobetaka lisolo awa, mituka nde mituka. Oza na posa osomba mutuka, ka nde boyebi, benga Gersh Biashara, bisika mituka ya qualité, ya kitoko, bamituka oyo ezotambola na kitoko nyonso ezali. Ka nde nayebisaka bino toujours et encore. encore. Ebele ya bato batekaka mituka, ebele ya bato batekaka qualité te, mais moke kaka nde batekaka qualité. Chez Gersom Biashara, c'est la qualité, hein? Kande boyebi, bandeko na nga, bamituka ya sika, bamituka ya kitoko, bamituka oyo ezotambola na kitoko nyonso. Soki omati na mutuka oyo, yo moko osepeli. Soki omati na mutuka oyo, yo moko oyoki yoka gu, tala soin, tala sebene, mituka kitoko oyo wapi, hein? Nimero na biso yango wana. Oza na besoin ya mutuka, oza na besoin o osomba camion na yo, osomba taxi na yo, osomba Dubai na yo, osomba Rosa, baqualité, donc basorte nyonso ya mituka eza nango kaka na Gerse Biashara. Kuna qualité, kuna biloko ya kitoko, kuna biloko ya mafuta. Ka nde bomona awa, Gerse Biashara tokos. Gerse Biashara, c'est la qualité. Gerse Biashara, bisika masolo ya kitoko.